Tomoni tokotanga na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Tozalaki kofanda na mabele pembeni ya baebale ya Babiloni. Tozalaki kolela pe kokanisa Sion. Tolongolaki mandanda na biso, totiaki yango na banzete ya pembeni kuna. Bato oyo bamemaki biso na bowumbu bazalaki kosenga biso tobeta banzembo ya esengo. Banguna na biso bazalaki kotinda biso tutela bango mindule moko ya Sion. Kasi ndenge nini tokoki koyemba nzembo ya Yawe na mabele ya bapaya. O Jerusalem, soki nabosani yo malamu, biloko na ngai, maboko na ngai ya mobali ekufa. Nakoka lisusu kobeta lindanda mokolo moko te. Soki natiki kokanisa yo Jerusalem, soki nakomi kopesa, soki nakomi kosepela na eloko mosusu koleka yo, malamu monoko na ngai ekangama libela. Nakomba tata mwana pe tata Molimo Santu tosengi banzembo premier tour. Liloba na yo tozali kozela tata simamo kilimo zwa kimia. Liloba na yo tozali kozela tata simamo kilimo zwa kimia. Liloba na yo tozali kozela tata simamo kilimo zwa kimia. Liloba na yo tozali kozela tata simamo kilimo zwa kimia. Mayele mabato makomi na suka. Liloba na yo Molimo Santu tozali kozela kitisa kimia ombo kilimo bimba etatamo kilimo zwa kimia. Kitisa kimia ombo kilimo bimba etatamo kilimo zwa kimia. Tata Simo, Tata Simo, Tata Simamo, kilimo zwa kimia. Tata Simo, Tata Simo, Tata Simamo, kilimo zwa kimia. Mayele mabato makomi na suka. Liloba na yo Molimo Santu tozali kozela kitisa kimia ombo kilimo bimba etatamo kilimo zwa kimia. Kitisa kimia ombo kilimo bimba etatamo kilimo zwa kimia. Tata Simo, liloba na yo tozizela Tata Simamo, kilimo zwa kimia. Tata Simo, liloba na yo tozizela Tata Simamo, kilimo zwa kimia. Mayele mabato makomi na suka. Iso basumuki tata tosengi yo. Masumu na biso kolokota na te. Tala pasi toshali konyokwama. Tata tosengi yo. Kolongo na biso na pasi oyo. Tala pasi toshali konyokwama. Tata tosengi yo. Kolongo na biso na pasi oyo.
biso basumuki tata tosengi yo. Masumu na biso kolokotala te. Tala pasi tojali konyokwama. Tata tosengi yo. Kolongola biso na pasi oyo. Tala pasi tojali konyokwama. Tata tosengi yo. Kolongola biso na pasi oyo. Biso basumuki tata tosengi yo. Masumu na biso kolokotala te. Tala pasi tojali konyokwama. Tata tosengi yo. Kolongola biso na pasi oyo. Tala pasi tojali konyokwama. Tata tosengi yo. Kolongola biso na pasi oyo. Tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele. Bongo libota oyo ya bahindo na nyasala. Tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami. Tata pambola biso. Tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami. Tata pambola biso. Tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele. Bongo libota oyo ya bahindo na nyasala. Tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami. Tata pambola biso. Tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami. Tata pambola biso. Tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele. Bongo libota oyo ya bahindo na nyasala. Tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami. Tata pambola biso. Tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami. Tata pambola biso. Tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele. Bongo libota oyo ya bahindo na nyasala. Tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami. Tata pambola biso. Tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami. Tata pambola biso. Tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele. Bongo libota oyo ya bahindo na nyasala. Tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami. Tata pambola biso. Tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami. Tata pambola biso. Tata Nzambe, tokotanga na mibeko zomi, tokozwa na Exode, chapitre 20, du 1er au 17e verset. Soki tomoni tokotanga na komba tata, mwana pe tata Molimo Santo. Nzambe alobaki maloba nyonso boye. Ngai nazali Yawe Nzambe na yo. Ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte, esika ozalaki na bowumbu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango. Ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se, to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokumisa yango te. Pamba te ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu. Na bana na bango, bakoko na bango mpe na bana ya bakoko na bango. Kasi ba oyo balingaka ngai napesaka bango kasi bato oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima. Kotanga kombo na ngai Yawe Nzambe na yo na makambo ya pamba te. Po ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba. Kanisa ngai na mokolo ya kopema, komisa yango mokolo ya bosantu. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba.
kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe Nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te, ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala bawumbu na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo. Pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se ebale pe biloko nyonso oyo ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo napemaki. Yango wana ngai Yawe nabenisaki mokolo ya kopema pe nakomisaki yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo po ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe Nzambe na yo napesi na yo. Koboma moto te, kotambola te na mwasi to na mobali ya bato, koyiba te, kokosela moninga na yo makambo te, kolula eloko ya moninga na yo te, ezala mobali na ye to mwasi na ye, ezala ngombe to punda na ye, ezala ate eloko nini.
Papa Michaud à l'Écaliboso, et Papa Lodi Robert à l'Écaliboso pour balayer la mission par Tanzanie. Twanza bakusa adila songelendo kwa ontolo pasimasa Tata Nzambe, Kole Yesu, Tata Molimo Santo. Pe yambo to sengi sata bule Tata Mwana pe Tata Molimo Santo senga la maso. Imvulusi kwange twizidi Nowiza watuvuluza Imvulusi kwange twizidi Nowiza watuvuluza Mambo mengi matuzungiri Nguvu yoyo kufungila yo makasiko Etapamba kwa mambo mengi matuzungiri Mao songelezeye fungila yo makasiko Etapamba kwa nayena ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Nzambe na biso papa kisolokele lokelo, nzambe so papa dia lunga na kiangani, nzambe so papa ngela putima. Bino misatu na moko na papa simoki ba kiangani. Papa to sengeli boso merci na ndeko pesi biso pema, obateli biso ti to komo kolomwa yenga. Pamba te mokolo mayenga lekaki ti lelo ebele kati na biso misusu ba chercher bango ba kombo misusu ba kombo ebembe misusu basala ba accident misusu basala problème na bo moito na kati ba famille ya to sengi o merci ya mi balé papa to sengi olimbisi na olo to sali au courant ya semaine oyo sepesi yo to ou na courant ya ne balé kiti na ngonga ya lelo
papa nous surtout oyo ezali kati liboso to sima na biso nzambe aso ezali komona eloko moko te oyo osali komona kati na bomoi na biso ezali te liboso na papa tozali loka papier pelir tozali eloko te mpe kati na biso oyo oyebi yango papa yango tosengi na yo papa bomoi na biso ezali kotambola malamu te papa te totondi na makamwisi ya malamu na ya mabe kasi papa mutu abongolaka ezali kaka yo papa simoki mbanga na 21 obongolaki ndika ya kopole komaki ndika ya malamu eloko moko te ezangi yo mpo obongola biso papa kanisela biso bana na yo obongola biso entourage na biso papa tozali kotambola tozali kolia tozali komela kasi biloko mosusu tozali kolia ezali conforme te mai mosusu tozali komela papa ezali conforme te bato mosusu tozali kotambola bakofana bango bazali conforme te papa yo nde mobateli obatela biso na nzela ya mituka totambolaka papa yo moko ozalaka conducteur ya mituka to ya bomoi na biso nzambe nazo nini tokoloba oyo osili kozanga koyeba ya solo tobelami na 17 mars ndenge oyoki ndenge babonde toleka liboso mokolo monene oyo epesami na bafiltise ya mokili mobimba nzambe na biso papa kiselokele papa na lelo papa dangela kutima bobatela bana na bino mpe bopesa bango oyo ezangi na mokolo oyo yo nzambe na biso ozomisaki molimo ozongaki na kiti na yo ya molai babimaki na Egypte na le 6 avril avril ezali lokola bonne année mais tobongola totia janvier mais bonne année oyo nzambe osengaki yango ezali na avril oyo mokolo kolo yesu bakanisa mokolo wana kubanda mission na yo ebandaka le 6 avril papa génération oyo ezali ya suka mpe génération ya yo kotala biso na mabunga te kotangela biso mabunga te limbisa biso pamba te apromettre mbala na yo ke bakokufa la mort subite kasi papa simoki mbangu nani mobateli nani komona tata mwana pe tata molimo sosegela maso amen comme nesika tobonzelaka nzambe na biso tosengi papa longi adirige programme
tobondela na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo nzambe na biso papa simoki bonkiangani papa tozongisi matondo mingi epai na yo pamba tozali nzambe ya mawa mpe ya bolingo obateli biso ti okomisi biso na eleko oyo ya solo lelo ezali mokolo monene mokolo ya lomingo balano bamati na ngomba na yo mosantu na ntina mosusu te na ntina oyokani babano mpe kosanjula kasi bango bamati maboko pamba te ya solo papa nkenge atamboli batie lomeya katikati na sani na ntina ete mosolo oyo ekoka kosala misala katikati na lingomba na yo ya solo papa mosolo euti na banzela ndenge na ndenge nde tosengi okoka kopambola ngo pambola mpe banano nyonso oyo baza na oyo esika pamba te soki opesi bango makasi mbala nsima bakosala ya koleka papa tomitiki epai na yo kobandebande tisuka programe na biso na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo amen. Psaume 137, du 1er au 6e verset. Pour le cas d'une Exode, chapitre 20, du 1er au 17e verset. Siko tokotanga susu. Tokosimba mkanda tata nzambe tokotanga susu na Isaïe. Tokotanga na Isaïe, chapitre 25, verset 6 à 9. Des références, tokotanga na Matthieu 11 à 14. Tokotanga référence des références tokotanga na bandako. Siko tokotanga na Isaïe chapitre 25 verset 6 à 9. Soki tozwi tokotanga na komba tata mwana pe tata molimo santo. Na titre bakomi feti pona bikolo nyonso. Yawe ya nguya nyonso akosalisa feti na ngomba ya Sion. Akobengisa bikolo nyonso. Nyama ya mafuta na vino ya kitoko ekozala. Misuni ya pete pe ya mafuta na vino ya kitoko oyo baumisa mingi. Kuna nde akolongola pili na bato ya bikolo nyonso. Elamba ya mawa oyo ezipa mokili mobimba akolongola yango. Akolongola liwa seko. Kolo Yawe akopangusa mai na miso ya bilongi nyonso. Na mokili mobimba akolongola bato na yesoni. Yawe moto alobi bongo mokolo wana bakoloba Yawe moto azali nzambe na biso. Tozalaki kotia mitema bobele epai na ye pe ye abikisi biso. Ya solo totiaki mitema epai na Yawe tozala na esengo tosepela pamba te abikisi biso. Na komba tata mwana pe tata molimo santo amen. Tobondia na kumba tata mwana pepe valongo tata nzambi fumu yisu papa simukimba mkiangani molimo santo nzambi betume vucha ifunda matondo ngemelunda beto semenya mzimba buwe kumba mingu batempelo ngeme zibuka partout ça na kuvuchira ngeme matondo beto pe awa tozimbakana yonve papa programme ya bubu ya mipesa maboko amu place ke banganga nge nzambi place ke na bato na biza ba bible ya kuluta muna kasumelo ba présence enge ya kita ava telemina makulu amu tubila na ino amu
nyonso betoke binisa betokuwa betolunda nyumba tsuka tobakila msendo na kumba tata mwana pepe valongo amen. Na kumba tata mwana pe tata molimo santu biso bakimbangiste tozalaka na 3 sources d'inspiration. Ya liboso ezalaka maloba oyo ebimaka na banzambe na biso, ezali première source na biso d'inspiration. Ya mibale ezalaka banzembo oyo toyembaka pamba te eza banzembo inspiré oyo mutu te akomposaka eutaka epai na ye moko tata nzambe. Ya misato ezali bible oyo totangaka. Yango lelo toyoki banzembo nyonso oyo bayembi awa tout au long ya mateya na biso tobanda mpe kozwa baréférence na banzembo pamba te banzembo na biso tokomposaka yango te kasi ezali inspiré. Toyoti kotanga Psaume 137 verset 1 tina 6e verset. Awa bazolakisa biso koma bana Israël bazalaki attaché na Jérusalem. Awa ntango bakotaki na bowumula bango ya mibale na Babylone. Ntango bazalaki kuna bazwi biloko na bainstrument na bango ya musike batie na banzete. E bato bakutaki kuna na bowumbu bazalaki na posa bayoka mpe banzembo oyo bango bakobeta bakoyemba. Kasi balobaki tokoki koyemba banzembo ya mboka na biso te na mboka ya bapaya. Nde yango na nsima mpo balakisa attachement bazalaki nango na epai tata nzambe balobi soki tobosani yo Jérusalem maboko na biso ekauka. Soki tobosani yo Jérusalem meme mingongo na biso ekauka. Bazalaki kolakisa attachement nini bazalaki nango na Jérusalem. Soki kaka tobosani Jérusalem maboko na biso ekauka. E soki totali na contexte ya lelo koma biso bakimangiste tozalaka attaché na Jérusalem. Pamba te Jérusalem yango ezali source par excellence de bénédiction et de la vie. Kuna bénédiction na biso nyonso eutaka yango wana ezali balobaki tokoki koposa na Jérusalem bazali koloba yango na mai na miso. E lelo biso bakimbangiste tozalaka mpe attaché na Jérusalem. Pamba te eloko tokoki koremplace na Jérusalem ezali te. Kuna ezali source ya bénédiction na biso. Nde so totali na contexte na biso ya lelo le 17 mars 1921 Papa Simon Kimbangu alobaki na ba collaborateur oyo bazalaki na eke lobi ko le 18 mars kolo Yesu akoya kosolola na ngai. Et le 18 mars 1921 ekomi nouvelle Jérusalem na colline oyo to na ngomba oyo awa nde tokotonga Jérusalem ya sika. Bapapa na bamama soki totali Papa Simon Kimbangu abandi mosala bakangi ake na Lubumbashi kasi nini tomonaki bataillon ya basoda etikalaki na Jérusalem pendant tant des années. Et ba interdit mutu moko te akoki kozala na accès ya nkamba bango batikali wana plus de 120 soldats bandaki kosurveiller contre nyonso wana ya nkamba. E nkamba oyo tozoloba 1921 il avait presque rien ndako te eloko te une petite village mais ezalaki inondé na basoda mutu akoki koaccéder wana te mpona nini patrimoine spirituel inestimable yango bazalaki kosurveiller mutu moko te akoki koaccéder wana. Même maman mwilu azalaki na ngombe leki toyoki lelo na Papa Simon Kimbangu kianke soki baza na posa ne bakozwe a partir ya ngombe bazokoka ye tina Jérusalem na nkamba wana batuni oyo bakotuna ye ako baki ozongisa yesusu bazokoka yesusu tina Jérusalem mutu akoki koaccéder wana te batie bato na bango na village ya mokie ntango wana ndako te eloko moko te batiki bacentre ville me baki kotia bato soki omoni kimbangiste abosani Jérusalem to azokanisa susu te nde bana Jérusalem babaki soki tolongoli makanisi na biso na Jérusalem maboko na biso ekauka biso mpe ndengo wana Jérusalem ezali source ya bénédiction na biso tobosanaka yango te pamba te mapamboli na biso nyonso na biso ezali epai na Jérusalem ndenge bana Israël mpe babosanaki Jérusalem ya kala te. Deuxième test tokoti kotanga na Exode mibeko zomi biso bakimbangiste toyebi mibeko oyo ezali nini. Mibeko yango nde epusaka mutu pene ya tata nzambe alaki te nyonso ezalaki malamu e apesaki bango mibeko na ntango kaka babukaki mibeko tata nzambe abenganaki bango te bango moko babimaki na jardin d'Eden. Ntango tata nzambe aye koluka bango te maître fo bazalaki na tata nzambe bazali kosolola pasi ezalaki te nyonso bazalaki na bango posa bazalaki nango kasi ntango babuki mibeko bango moko babimi na jardin d'Eden bakomi musika ya tata nzambe. Mibeko yango etika biso pene ya tata nzambe etango bakendaki kuna nini pasi eyaki etumbu tata nzambe apesi bango etumbu
nde biso bakimbangisa soki mibeko totangaka ngo force na biso ezali na mibeko force ya mondimi ezali na mibeko yango totosaka ngo maintes fois batangelaka biso soki lelo lingomba ya biso etelemi lelo grâce ya mibeko bakoko na biso ya kala bango mpe basimbaki mibeko lelo lingomba yango oyo jour pour jour tozokende tokokisa 100 ans mibeko ezali eloko ezorelie entre mutu na tata nzambe et entre mutu na moninga na ye mutu pamba biso totali na les 10 commandements les 5 premiers versets yango eloba ezorelie entre mutu na tata nzambe kuna toyoka tata nzambe azoloba ke okoki kofukama ekeko te okokumisa mutu mosusu te kaka ngai tata nzambe tosa tata na ona mama na odoki entre nzambe mutu na tata nzambe et les autres okoyoka tata nzambe azoloba okoki koyiba moninga na yo te okoki kokosela moninga na yo makambo te okoki kolula ndako ya moninga na yo te okoki kobima na mwasi na mobali to mobali ya moninga na ye te ezorelie mutu na moninga na ye mutu donc soki totosa mibeko oza en relation parfaite entre yo na tata nzambe et oza en relation entre yo na moninga na yo mutu yango totosaka mibeko bapesaka biso mpo tozala proche ya tata nzambe pamba te Adam na Eve ntango kaka babebisaki babimi na jardin d'Eden ekuna bakendaki pasi eyaki kufa eyaki makambo nyonso ya pasi eyaki yango biso bakimbangisi apesaka biso mibeko mpo tozala bizaleli moko elateli na biso elobeli na biso tozalaka pamba te biso tozali différent na basusu pamba te lelo mpona nini quelque so bagrade oyo oza nango baniveau d'étude soki okomi kaka kimbangiste fo babenga yo zoba pamba te yo oyokaka makambo oyo mokili eyokaka te yo omonaka makambo oyo mokili emonaka te yango fo babenga yo zoba donc biso tozala na mibeko force na biso yango wana soki lelo lingomba oyo ekomi boye mpona mibeko bakoko na biso babombaki mibeko oyo yango lelo biso yeyo bakoko na biso bapesi na batata na biso na bamama na biso bamama na biso bapesi na biso bana biso bana mpe tozotransmettre na bana na biso totosaka mibeko ya tata nzambe na bizaleli na elobeli partout tozali pamba te biso nde tokotambusa mokili ndenge nalobaki tokonozwa baexemple na banzembo pamba te banzembo na biso ezali inspiré nzembo toyembaka biso tokotambusa mokili oyo na lolenge ya sika bolingo mibeko misala yango nde ezali ndakisa ya mondimi donc biso tokotambola bakimbangisa tozalaka fiere kozala kimbangiso bakoma kobenga biso bazoba soki kaka ondimeli kaka kombo ya papa Simon Kimbangu na baniveau de style na yo bakomona ngo lisusu te ozali zoba kasi biso tondimaki zoba na biso papa yengena maloko yebisa biso ke biso kaka tokoganye match tozobeta kimbangise kaka tokoganye yango alobaki biso papa yengena alobaki nga azalanga arbitre nyonso ezoleka na mokili azotala me mutu akoganye ezali kaka biso bakimbangise bolingo mibeko misala yango wana lokola tozali bato soki tosali erreur na mibeko na église kimbangiste toposedaka na pardon bakoko na biso Adam na Eve ntango basumukaki ata pardon basengaki epa tata nzambe te tala tolaki nzoto soki likambo ekwete omoni ke osumuki toposedaka na pardon pamba te tata nzambe alobi ata masumu na bino ezali rouge lokola makila soki osengi bolimi sotie limite ye akobongola yango ekokoma pembe lokola neige donc l'église kimbangiste tosaka mibeko au cas où osentir ke nga na buki mibeko fo toposedaka na pardon osengi bolimbisi nde wana tata nzambe alimbisaka mais soki osengi bolimbisi te mabe na yo osalaka ti lelo partout okenda charge wana omemaka ngo kaka mais na ntango olimbisi quelque soit grandeur ya lisumu epa tata nzambe lisumu ya moke ya monene ezalaka te etantaka oreconnaitre mabe na yo osengi bolimbisi maboko ya tata nzambe eza ya kofungama mpo alimbisa biso pamba te yango nde ya pouvu soki papa Simon Kimbangu te ayaki mpo abikisa biso ye andimi 30 ans de prison atiki mwasi atiki bana andimi 30 ans de prison mpo kaka abikisa biso pasi wana yamonaki mpo arachete biso yango wana biso bakimbangisi tozalaka fier de l'être pamba te toyebi nani tozali kolanda nani tozali koservir totosa mibeko ya tata nzambe pamba te yango nde ekokomisa biso bato ya minene okoma na distance epa tata nzambe pamba te tata nzambe bimokanda tata nzambe eyebisaka biso matoi nanga tata nzambe eza ya kokangama te mpo nayoka mabondeli na bino epe maboko nanga eza sika te mpo nasalisa bino kasi masumu na bino ekomisaka bino eyebisaka biso azongisaka biso mpo abatelaka biso tozala toujours proche na ye pamba te ye moko adirige toza na formation biso bakimbangisa tata nzambe azali koforme biso tokotambusa mokili oyo kasi na nini na bolingo mibeko mpe misala
Troisième texte, Totanga, dans Isaïe, chapitre 25, verset 6 à 9. Le lot de fièvre, c'est un mot qui est esengo. Oh, tozela qui des années, les lots et combien de bisous dans ma bouche. Pendant les années, les lots, tout le temps à la misapi. Le 6 avril 2021, centenaire ya Lingomba. Ma papa et ma maman, ils allaient moindre des choses. Pendant le 6 avril 1921, tant papa s'est occupé de bandi musala, maman a bêté le 6 avril, tant a bêté ngonga. Ça ta pesa zalaki yemu taliboso ayoka ki ngonga wana bi ngonga oyo na yoka ngona lola na yoka mosusu awa na mokili et la banzio mo biso mikolo ya centenaire estopani banzio mo biso inspiré nzembo mo jeté ka toyeba que le 6 avril 1921 lola eutaki likolo ekitaki ça ta mtaliboso ayoka ki ngonga oyo wana iko yoka likolo matenge ba wana iko fana tata nzambe likolo lokola tosa itata molimo santu te akitaki na mabele yemu taliboso ayoka ki ngonga wana e ayaki aiki kosenga na tata molimo si ape na tata molimo santu akota la Lingomba et tata molimo santu effectivement apesa ke permission akotaki kasi konto apesa ke après 100 ans nga ko récupérer mokili na ngai confère ça la dire bokoreki ayebela biso que la pension mibu kama et 100 ans tata nzambe apesa ki satana yango tozozela et tokokoka le 6 avril 2021. Yonga biso na papa sibuki bango zele biso tous dans la prudence papa de sata pe okende ye mon côté azana pour ko bundisa biso sata pour le moment ça très fâché pour na bana tata nzambe tous dans la attention santa ba pesa kiye yango ezokenda kokoka pour tata nzambe a récupérer molika bana papa sibuki bango mais biso bolingo mibeko misala yango nde tozana ngo makasi simba kondima batela kondima na partout ozali pas battre le 6 avril 2020 nzembo ka j'ai pas besoin de mikolo que le 6 avril ba ange ba kitaki pe ma pamboli et sopala ki le 6 avril 1921 et le même chose le 6 avril 2021 ma pamboli ko sopana ba ange pe ba ko kita ba ko sepela biso elongo yango ba zo senga biso to za makasi to wela ma pamboli tata za ba ko pesa biso pas battre biso makambe na génération na biso o makambe se le kana molimo pamba teta mapamboli ekotaka na nzoto mutu même yo moko kolo nzoto okoyeba te nzoto okoyeba te ke malédiction ekoti pa na yo et tu vas koyeba mo bien après mais biso to ça la préparer le 6 avril mapamboli ekota non ya mutu bato ebele baza ba don tata za ba pesa bango mais ezali étouffé pamba te satana azo étouffé mais tango wana tata za ba ko fongola mutu na mutu don na yo apesa ki ekobima na miso bato yango to za la pré to wela mapamboli mokolo wana. Oh, nous c'est le gars le 6 avril 1921, le 6 avril 2021. Oh, il y a un peu de l'état. Tous à la prida, parce que tu as dit que tu peux mourir. Tu es là, tu es là. Ah, tu es là, Isaïe, chapitre 6, verset 9. On a ici que mafuta to vino oya kitoko ekozala. Et na sima kuna walobi tata nzambe kolongola elamba ya mwindu oyo ezipa mokili mobimba ela tango wana akolongola pasi soni na biso oyo tolata tata nzambe akolongola ngo mai na biso ya miso oyo totangisaka tata nzambe akopangusa biso mai na miso bapapa na bamama ndenge tokuti koloba Lingomba oyo euti mosika mpo lelo tokoma boye bakoko na biso banyokwami bamoni pasi lelo bapesi na biso bana pe biso yelo et oh bakoko biso bazela ata oza tous na vie ote mais soki okufi na koma papa simoki mbangu kosekwa ekozala yango soki feti tata ndama kosalisa akolongola bandi noir mutu mwindu partout tozala mokili tozala kaka na pasi ezipa biso tata nzambe akolongola yango tozala kobongama toyamba tolata tata nzambe akolongola biso yango eliwa akolongola kwasi eko neto yoka tango papa simoki mbangu abali et en 2021 tozokende toyebite ba surprise nini tata nzambe abongiseli biso tozala kaka ya kobongama malgré bafinga biso bazoba bakimbangise mais papa ndenge na baki biso kaka tokoganye kimbangise tozala fier partout tozali nzela oyo tozolanda ya lobiko biso nde tokobikisa mokili mobimba akondition kaka tambola na bolingo zala na mibeko zala na misala tondima na biso bazoba tondimi kasi tozali kokende mokili kotelema ekosuka mayele kosila na taona nde tata nzambe kozwa relève ya mokili pamba te mokili ozotamwisama a 98% na maboko ya satana
ce que comme tata Nzambe a récupéré mokili nde na tanga na kopangusa Kristo oli na miso na biso elamba ya mwindu oyo ezipa mokili tage nde akolongola yango na référence totangi na Matthieu kuna malobi ke mokonzi moko asalisaki feti na ntango asalisi feti abengisi ainvite bato na ntango avant babanda feti mokonzi asali tour de salle nde akutaki moto moko azalaki wana alataki bilamba ya feti te atuni pourquoi olati bilamba ya feti te apesaki réponse te nde mokonzi alobaki bozwa ye boligote ye bobwaka ye libanda yo nanga tozali kozela feti tolata bilamba ya feti bapapa na bamama mokolo wana papa simoki mbangu akosala tour de salle est-ce okuta ona bilamba ya feti bilamba na biso ya feti ezali bolingo mibeko mpe misala oyo alata bilamba ya feti abaki boligote bobwaka ye libanda mpona ezali pasi mpe koswa mino yo nanga bilamba na biso ya feti tokolata ezali bolingo mibeko misala journée wana ntango papa simoki mbangu akosala tour de salle akuta biso nyonso toza propre tokofanda mesa moko na mokonzi pamba te biloko si balambi esili etikali kaka mutu na mutu azo asani ase servir tozala ya kobonga wana papa simoki mbangu kuna towuti ezala mosika awa tokomi proche mutu na mutu batela kondima pamba te satana aza ya kotelema yebaka biso ntango nyonso tozala bana botosi pamba te oyo nyonso papa simoki mbangu pasi oyo amonaki mpo abikisa yo na ngai etango ya feti yango ekoki papa simoki mbangu alobiki akosala tour de salle ndenge na Matthieu na référence oyo topesi akuta biso nyonso tolata bilamba ya feti bilamba na biso ya feti bolingo mibeko misala journée na mapamboli esopanaki le 6 avril 1921 bakoko na biso ti lelo de génération en génération l'homme noir partout ozali tozalaka kaka na pasi pamba te tozala na elamba ya mwindu kasi tata Nzambe apromettre biso akolongola elamba wana ya mwindu oyo ezipa biso tosepela biso bakimbangisa tozala na esengo ntango totikali nango ya kokumisa kaka tata Nzambe tozozela pamba te manda mokolo ouverture ya logo papa simoki mbangu ntango apresente logo ya centenaire alobi ke maboko ezala biso tokokende te partout tozali towela eloko wana oyo tata Nzambe abongiseli biso mpo tozwa te papa simoki banzembo tokoti koyemba awa moko wana tokosenga papa ndambo elaka olakaki biso yango totongi papa pambola biso mpona nini kaka opambola bamindele toyoki nzembo jeteke toyembela biso awa biso te tokosenga mapamboli pasi na biso esilaka te partout mutu mundu azali tozali kaka na pasi soki papa simoki mbangu ta kolongola biso na pasi oyo nani lisusu nga nazali Moïse te mpo natika bino na nzela me ngai nakokotisa bino kino na mboka elaka yango biso bakibangisa tozalaka fiere partout tozali toyebi ke elongo ezali pamba te oyo mindele balingaki baetufe bakanisaki ezala bonzoto nzoka nde ya molimo babilo loko tokangisi boki mbango ake kuna seke ligo bango mpe ekufi nango nzoka nde bazali kopanza sango na ye mokili mobimba lelo mokili mobimba ezolobela komba papa simoki mbango tosepela bana papa simoki mbango mabongo ezala kofongwama biloko si balambi bazozela kaka mutu na mutu aservir oyo ya ye na le 6 avril oyo towela oyo tata Nzambe abomiseli biso pamba te likambo ekosalemaka après 100 ans lelo so totali na RDC Angola ou Brazzaville basali marche joye nani ayebaki likambo oyo masolo bakoko na biso banai kobetela biso na ntango kala wana ntango wana église nano ebimi libanda te omona mindele bakoya na mboka babenzi mboka mobimba boya banani baza baka simoki mbango awa mata simoki mbango baza te ok bakotia mizinga babandi kobeta moko aleka abinaka oyo bazobina bazotia bango nanga kasi bakoko na biso malgré lingo wana ebimaki te kasi bazalaki deja bato ya mibeko ntango bakoma bina nyonso kobini te batio mpe ngambu mosusu ntango bakosilisa kobina baye na masanga oyo ya makasi wana alo wana omela bakomona le memi bato babinaki te bango mpe bamili masanga te na fin bino nyonso bobinaki bozonga na bandako na bino bobinaki te bino bomelaki masanga te seke bino baka simoki mbango bake bango 37 000 familles déportées et 150 000 martyrs pour la likambo oyo bino ko bobini te bino nde baka simoki mbango bake e bakotala nsima te bakei kaka nzembo toyembaka kala fo tukangama katuna ewongako bazala bayebiki nani bazali koservir bakei batuna bato baza na ndenge baonai kokangela bango elelo basimbaki likambo oyo yango lelo biso tozolobela 100 ans mbuma
lelo yango fuwi nango yango ebeti bana papa simoki mbangu tosepela nzela oyo tolandi ya lobiko nzela mosusu ezali te oyo kobikisa mokili soki na nzela ya papa simoki mbangu te. Conclusion tokenango na mateya na biso na fete oyo tozali kozela le 6 avril 2021 tozala kobongama tobonga pamba te le 6 avril lola eutaki likolo esi ya 2021 ekitaki baangelu babimaki mapambo part na yo ekobikisa libota na yo famille na yo mpe mokili mobimba wela soki tozangi yango esili tomibongisa spirituellement et matériellement tobongisa mutu na mutu tozala prêt towela eloko tata nzambe abongiseli biso mwa moke oyo tozalaki nango ekoki boye na kombo tata mwana mpe tata molimo santo amen totelema tobondela mwana tata mwana velela sele toyina muzulu bika kumoto ezituso ifumukia kukisa bika uzolo vama mavanto tokoso muzulu pe yako tukalumbu kutuvanalo kutuyambulila fuka zeto boto beto beto yambuli batuvuli fuka kutwala ni mupukumuniko kututanya mkoa wangi kalikiako kifumu yengolo ekembo ya mvu muzula kwa se mwana itata mwana velela amen tosini nzima Kiloyo na lolenge ya sika ya kimbangu biso te biso tokotambwisa mokiloyo na lolenge ya sika ya kimbangu bolingo mibeko penisala yango ndakisa ya twandimi kimbangu mibeko bolingo pemisala yango ndakisa ya bandimi banga bomi batela bomi betola poela kaelongania batela poela kaelongana ekolekate ekosalema bandimi banga bomilengele ekolekate ekosalema bandimi banga bomilengele Kisaya kimbangu ekolekate ekosalema bandimi banga bomilengele ekolekate banga bomilengele okana boshalanda kisaya kimbangu Boshalanda kisaya kimbangu